Ça roule des petits à quartier. Ce qu'on a bâti la pire limoso. Pire petit à quartier. Au pire, et comme maman Mzouzou, pire ngaï, donc pire et comme maman Mzouzou. Na préférence à vous pire petit à quartier que n'a pas qui m'a bundana ya ne pas pamba. Les qui m'a sur la route là ya na e. Toi apparemment ba lo la route na ba na bango. Toi ba na mo ba lo ba na tena ba para na bango. Tote ngakuna lingakunde pire petit à quartier na linga ngo kutu koneka kutu petite sœur propre biologique ou soit comment on s'est ma casse na linga ngo makasi on va na adopter ngo pourquoi pas Yvette Kalombo pire petit à quartier voilà Yvette Kalombo pire petit à quartier bon mais ça robenga et bon ngabi comment on ça vraiment qui toko comme bataille vraiment na mapeka avant to kotala ma question na memelo lelo on peut se rando na yo na mama mulopo e wuteli wapi e bimeli wapi limbola biso na muke poto kota masolo musuto bimeli. En fait, Binas Mbembu. Oui. Nzamba Nzambe. Mboule bête a rappelé Sila. Délice peut écouter Sila. Voilà. Moi, je me rappelle Kota. Bana Israël coûte 40 jours, 40 ans. 400 ans. 400 ans. Oui. 400 ans à désert. Mais Babimara, on a fait un canard, on a fait la terre promise. Imagine ce que 400 ans, je suis bota mais la galanzela, ba kufeli galanzela, ba misu ba bota don individu que génération bima qui génération kota. Donc génération bima mususu pe kota qui pe mususu. Donc pour dire quoi? Les camions c'est si là. Ah business. Est-ce que depuis nga kuna bandi ko répondre mata maman mbikudi mpongu. Et l'accès de Moupongo. Ndoki. L'accès Mbikudi. Mbikudi, Moupongo, Ndoki. Matama, c'est clair. Donc, on va composer. Prenons l'NSO Matama. Comment dit Binas Mbembu? Matama bananga kala. Matama bananga penakala. Na kipakete, na sele émission te. Na répondait été. Pourquoi la répondait été? Na répondait été par rapport à Moutou Lukayo quand même, à Solisayo. Attends, on déconne Léo. Na bateli confidentialité on a zara. Na bateli bomboto. Oh ya zanga. Oh yekuta zaki dangote. Na batela ki on a ki pakete. Tangu na moni siko comme de trop. Eh bien so couple ngai. Eh ya Moutou théâtre, on legelanga na couple ngai té. Oui. Il y a le théâtre. Les autres c'est théâtre. Fifi Firenze a eu à coacher na théâtre. Jamais na olega kaya na théâtre. Il y a une expérience ça. So au couple nga ya ko kota na couple nga te lo ko pas biso baninga bitumba. Et si matin. Ndenge ya sala donc on continue na couple nga yo on journaliste te, on chroniqueuse te, on présentatrice te, au sala YouTube pour ozanga musala photo. Siko oya na YouTube wala nga ida okutanga na YouTube de okutanga na mamba YouTube. Yo zoya la YouTube, le ba ngata Karine Mokonzi do yo na YouTube bandi zo osane to lekelanga. Non mais écoute. Na tika trop. Est-ce que babi ke bandanga na bandi o répliquer na ça un mois mais ya sali 7 mois. Afinga nga dimnanga na émission na 7 mois. D'ailleurs ta bande ko tia. Yé muta bande na mamba ki pire petit à quartier, abenga nga petite sœur parcellaire, abenga nga na mo ile ki na butu moi si na ye, a confirmer ba buzo bebele na télévision. Na qui pas été pendant 7 mois. Tant na vie nani business la mutu susu qui parole te pour un argument a qui parole te pour la bomoto ta siko ke na ticket na ndenga bomoto na ndenga ya ki ye ndenga zalaka omoni mais ça te na qui peut te pour la zang makamuno to la zang argument non business pour ton information matama na robandolo bango le loti janvier dans zonge lote. Mais tu vas lobby nganga na sana maman mo benga lobby nganga émission moko sala ki yo lobby ke libala linya ke bonga mais mamu lopo ne mtakene ko sala émission tindi ki mta sala émission de libala bébé babi pe pourquoi yo le temps ebe ke libala nganga ko bonga pona ni yo ko sala émission pour yo ko sala so émission temps ebe ke loko ngezwa réparation pourquoi yaki sous ko le kan émission ko sala émission stimuler ba sala rétrospective voilà émission on a loba ya matama celle c'est moi na il y a 3 heures du temps ezaki dama mbese le kaki ngana 5e mission tangu mwana akomi ko attaquer vie na Instagram bani ndenga 5e mission tangu mwana chrétien ngai na Instagram na ndenga bana zongela ki ngana mwana to soigner entre ba semeki semeki a quartier la semeki na ye to soigner ki so matama aza moi si ya maseba quartier
siko manseba quartier za le roi bokilo na bien noko mo ya ba voisin na bino bokanga na mapango ala noko na bino te bobenge nani noko biso combien ba noko to benga ba noko ya quartier ma noko noko propre te ma côté on parle yo kela là mais noko quartier donc tu vois noko quartier za le roi bokilo est-ce que ma bokilo mutazaki pe muto vendre sa mwana ko c'est émission 3h du temps c'est bon ça la rétrospective bien il va être à ça la émission il y a mwana avant mwana ça l'émission 3h du temps bon remarquez tant mwana ça l'émission 3h du temps ezaki da kimi ekotaki après mwana bimina ba argument ba betaki eboy na boy parce que c'est émission 3h du temps bien coaché pa matama na ça que émission te bon remarquer ba série wana ti e umela ki pa na ça na pe émission te ba tukutu ba komo finga nga ye mo matama komo ko finga nga e azu e kukao azo mona na suna TVT boy na boy oh ngai na préféra ki nanga ko vanda to ko sala ko c'était ou ko sande ba biso te en plus na mama ba do sala au monde mais muto atuni wana yebisa zonga kala ba émission kala o mona ke avant émission na kimi ekotaki moi na yo c'est émission mo à 3h du temps na émission na siko la veille nango ezaki la veille ya mukolo ba ya na famille ba yo kutana le lendemain parce que kimi ese ekotaki pona nani libale zonga et dépendre na ngate pona soane na semeki langa ya combien de batu pe ba soana pe na ba semeki na bango po fingi ya ne bo soani pe bo bundi mais lo pe ba zonga na bona ya ne mais oui combien o to zonga na pe ka ki semeki ya zonga semeki na to zonga ezala ezala ngo problème te ba semeki ba soana to mona bango ba semeki ba bunda ka kutu to mona ngo ba semeki ba bundi mais lo bisu ba zonga na bango donc o soana na ngai na semeki langa quartier et l'obité que matama fanga kotango en plus ça to kotiango boyo bande ko kotela mwana soit disant entre parenthèses yo bande ko kotela mwana soko lingaki mwana olingaki pena ke mwana za bien omuni ke obandi ko tonga mwana so ba dépression so yaki na posa mwana zongi ya libala ne o ça mon émission 3h du temps la veille à babokilo zela kasi babokilo ba ya yo kama kamba babokilo ba roloba so il s'appelle Sibinotende au seul émission 3h du temps babokilo no ba yete programme za ba ya lobby yo lelo na au seul Simon émission la veille à 3h du temps yebisanga suko babokilo ni bondi mama bon famille ni ngo elinga bon o muto bomba libala mwana matama na sima makambo ebele na oyebisa yo misuku to nazo apprendre na biso matama za vrai ndoki ngama onde na attaquer bono sambela ka makasi po oyela ngata ba ndenge moko boy omenga na sola na omenga na sola na yo comme la dimension spirituelle mais na oyebisa que matama faut que nene bela jeûne prière na loba na ye na que jeûne na loba na ye na prier po na ko zala kidiba te oh taka ndazo mwana na kidiba mwana yebi ke matama zaka jalouse na ye mwana yebi yango très bien ke matama zaka jalouse lelo ye moko sika za a oyeba ke il fait loba solo ata kutu moi ça il fait loba na nga il fait loba na nga to tiano ko loba nyoso loba na pembeni vanda sala pena rétrospective maramna yo o comprend que il fait la raison vanda mwana vanda ngana to la problème te bana bana kati vanda pena raisonner pena vanda raisonner pena au moins que matama c'est une erreur en plus pour moi que matama c'est une erreur moi n'attends à ça émission na 3h du temps après moi na zaki na place vanda te matama yamba moi na ndako na romotonga mwana que moi na salité moi na lambaka te moi na tika bana ka salité moi na boye abengana mwana so alinga mwana ya solo ponya bengana mwana comme siko ko raisonner que kutu balinga ba ya vanda kutu mamnange tia na eza na se boye mais oh ça ça va tama ça ça va eza libongo ko vanda kuna epa muloko ndé on va ne pas bon temps Lukat Loko eba, on pas bon temps. Mais est-ce que les camons ils veulent te la moto ton midi pourquoi tout le monde est stimulé marambébélé tout le monde au te kolobali comme président Caleb divorce na bango so qui peut ezo muté la wapi car matama mtaza na kati to ndengeni. Mais na lobaki j'étais sincère. Au BBC makambo ebele to so ke na point moko to kino na likambo président Caleb na moi cinéma. Maramio so bimisaki na tiaki ba preuve. So ki eza bongo te baleki besengaka eza bongo te. Ye matama asala direct lobby et l'équipe après 2 heures du temps a effacé direct wana. Na direct wana après 2 heures du temps na ebaki bato si batalaki, bato si bakopiaki, bato bazala ngo baza. Na direct ana fukami passer un président Caleb pardon, effectivement ma vie nga eza mot de passe ya bon ba réseaux sociaux papa Caleb. Eh ben tout là dedans
eza moko ya bakodi ya papa. Mais siko ya zwaki ba mot de passe ngo wapi? Oza ikara artiste simple, zwaki ba mot de passe wapi? Ma vie ngana bentu la ngo soke eza bongo ya zwaki yango wapi? Ye moko alobaki yango na direct ça lobi effectivement, eza bakodi ya papa ya président, mais président limbisa ngai po biso to tindelaki maman mami. Batito ezaki ka tindelaki maman mami na esprit oboma libala te. Po anya tindaki na réseaux sociaux na yemo te a créer faux compte. Po tindela maman mami babilo nyo soto intimité tout ya papa Caleb. Mobali nini yango azara parfait na ndako libala. Mobali nini? Sko yo za actrice, sko yo continue via président pour ça babilo ko pesa. Merci on niveau mupongo bébé wana vina ye mupongo mbiko di matama wana vina ye. Vina ye ko kabola ko panzali ko mbona bato za ensemble te. On a vu na ye. Non libala na soko kufa so total beza ki pona maramba. Siko wana ka obino boye. Wana siko ka obino boye, siko obino boye bite mabala combien bomi na Dallas. Bébé makambu non dezoya. Nisu na ko bolé. Siko aboma on kana ba mo de passe nga zo ratonne ne expliquer biso na bato. Ya zamu to ba technique belé. Moi te que technique à moi na sala ke moi no lo kwa ba yo solo la lobi libala ne na star e ko zonga. Ah mon no bala star te fona casser. Fona casser le roi ngana na gigolo ya roza na star te fona casser. Eh na lo te excuse. Ah bon. De toute façon c'est bimi pe ma pe moi zonga te. Voilà toké. Omoni. Mono libale ko zonga mbala moko créer le mwana envoûter mwana zaka envoûter mwana comment comprendre que zaka envoûter mais ça la business ko sabino te mo pene existaka envoûter zaka envoûter mwana te yo faut bimisa biloko boy yo faut sala boy po pena kune beta nini de contraire on comprend envoûter mwana business nandi comité comme na niveau oh. Mais non, il y a un mais si vous invitez ba biloko no so parce que oza pena ba club o yo zo bisana ka to zo ngo wa kaka ba te ba zo tindela yo to ndenge ni o cop na ngai parce que ya bentu la wana o bike ezaki mo de passer mais mo kan dimaka na direct alo bien mo kan dimaka o FBI na direct alo bien mo kan dimaka o FBI ba ba mambo ba le news de star ba la mama ba ba mambo ba toi ba ye ba kaka ozaka na mokilo ko ye ba kaka eta ko za FBI ko luko ko zo cherchez, vous trouverez, bibliquement parlant. Ce qu'on a dit comme moi, copine chérie, Karine, mon compte fait bibi na kati makamo, so qui production fallait pas que les États-Unis. On a dit qu'on dirait payer muta baby ça qu'on a ndenge. On dirait payer muta baby ça qui ango. Matama muta baby ça ango. Ata wangani pour la Chine ba zoyer te. Ponda zana au moins le roi comme un problème pour la Chine, ba zoyer comme un problème. Eh, rose problème na Karine. Ça va que aussi aller l'ambassade. Ayebi ka rose problème na Karine te. Yango abanga ke senga akesa direct na fukami olela kolela lokuta na ba maya miso jida. Jida ba lela ka mateka da yesu. Na zana intérêt ko se maramte. Na ko se ka mabongo pour zwani. Na ozwana idée wana na ko se ka yo ndenge ne ozo msaba secret makasi to mona ki suna photo ya shu émission moko sala ya shu lisusu nini na kati. Merci. Donc banaka ya lobaka yo senga ka maquillage yango ngamule so ya memi. Boko tala senga maquillage bango finga biso bato Afrique to na eloko te bango bato potonde ba na eloko ayaka ki sa pesa maquillage yango. Attends, il y a ça nan peut de la télévision te nan peut qui problème qui tient matite wa maquillage en ça maquillage en côté azana ne lo côté matama ne lo côté azana ne lo côté bozala bino bien mais tout le monde na réseaux sociaux a total na chaîne na tie na mobile na za na mariage ne mo stable azo filmer mobile na caméra cachée après si go aliba tout le monde peut ma commentaire na se ba combien na Yvette wapi ya yo ze tulozanga mobile wapi mobile ya petite quartier parce que mulo par exemple so mobile na aza marié wapi ya yo. À chaque fois, chaque fois, tout le monde est important, on a toujours la banalité. Banalité comme toujours le moment est important. Ils ont la vie privée là. Il y a aussi quoi ça? Dans le rose, on a 50 000 balles, on a peut-être un bal dans un coin représenté. J'ai pas intérêt à bibisambal dans la télévision pour retrouver votre union ce qu'il y a dans bali. Chacun vit sa vie comme il vit. Moutoua moutoua n'a rien à vivre en mamnae. Moutoua moutoua n'a rien à battre la mamnae. Non bang non moroté. Oh et là on y m'a le matin on a reçu un banga. Mariage n'est pas. Na lobby net lo ni na mama lo pour ça on ngana na sate na vie o elengi sanga. Bébé biso suzaya mabala to ebi ke libala nyoso batu ba otala bino ngaza na libala na ngai botu na mabedi ya sabino ngai na mbali na nga batu batika mo tete soigner mais ba mona ga ba problème ya. Mais avant de laisser notre soirée, mon bal n'a papa moi là, aza comique, moi reçois simbio sexe, sabino aussi ma panti bo seki bo lembi bo kei. Mais on dit ma ko teka muto na ba ke reçoit na moi sinae.
tala mama mabala ngai mabala elengisaka ngai te alliance elengisaka ngai te mama mabala elengisaka ngai ta plus c'est bongo ayaya biso toyebi ke mwana maya uti Allemagne aluka kanda toyebi ka aluka kanda osaka mikitsaka ka otala se mama mwana kunde na eli awa te mama mususu tala mama Karine nga nalobaki on nalobaki na preuve nalobaki on j'assume na bandeli isusu nalobi boye matama abenga ba consul pourquoi c'est la Karine maladie moins dangereuse azwa numéro ya visa ya Karine azwa numéro ya passeport à Karine au Karine a publié ka na Facebook d'ailleurs à l'époque avant qu'il voyage bon traitant na baba nani baba musicien mususu ke ba muto asali rien ba musicien ngana matama muto asalaka bongo pourquoi parce que mutu oh Karine bandeko ke ko sa MC na mariage na ye aza ex matama yende muto abengisa matama na poto papa izi mukasa ye muto abengisa matama na poto dans matama so akenda poto eza pour la papa izi siko papa izi aboya kae baboyana yake a publié mambo papa izi PD papa izi mamakila na masoko papa izi boye na boye mobali patika na yeti mobali azo bosi mususu bavanda siko na mariage ya mama Olga na papa izi nde babengisaka Karine comme MC ya mariage à l'époque Karine a succès à mon que Karine sera yo ça MC ya mariage ane sopaye yango nde a créé la Karine problème pour annuler invitation à Karine America personne invitation annulée ya ba pesa Karine Mikanda Karine loko la yebi anglais te na lobaki yango ngana na Karine te ngana na kisasa Karine na poto Karine azo Mikanda o ba pesa ki to ba annulé ki invitation na ye ba annulé ki visa na ye pardon azo Mikanda ona akena ona translation 7 ne pas ya John Liatala akena translation ba c'est les translation document ba comme ça on a français attends le pourquoi ba annulé ki visa na ye c'est simple sobi batu bamoni ke ngana kosi bokota na ambassade ya Amérique bana email bokota botala année botala date bozala la Karine mokonzi la baronne botala année Karine ngara ya Amérique botali jour oh Karine a publié kinini visa na ye j'étais clair avec mes propos na bi bato baza tembe ngai mutu na sa mikanda ya nini ya ambassade d'Amérique te ambassade d'Amérique eza na email bato ba yebi informatique makasi bokota botia date ya visa ya Karine botia visa ya Karine botia kombo botia mamnos tout botala pourquoi ni visa ya Karine ezaki annulé ni on se informatisé oui exactement les informatisé pas que ta le pourquoi visa Karine ezaki annulé matama comment qui na riposte na que non nani visa ya Karine faut ça annuler parce que ça une maladie très dangereuse très contagieuse kota na mboka na ezate azana o salaki conscience ne yebi alela ka poani asenga pardon poani ce conscience ne yebi balobi qui s'excuse merci matala nazane loko te nazaka na ambassade d'Amérique te ba ke na ambassade d'Amérique ba ke tala pourquoi invitation à Karine ezalani visa Karine ezaki annulé Karine azana na mikanda na ye aketala batu ba yebi anglais bazo ba ke tangisa ba ke tala ngo polingo to kitoko peta ipe nyonso zwa mikanda Karine o banilaka visa na ye tala le pourquoi bo ça en translation bota pourquoi banilaka invitation nani visa ya Karine ya Amérique bobi o Karine azwa après pour la matama bobi o Karine viva après Karine viva ba insulte Karine viva ba moquerie Karine viva ba nyonso to mabe baseka ba diaboliser baseka ba finga tu sais tu crois que Karine a passé de bons moments à l'époque Azamutu peut-être encore là ça bidon n'y sauté mais je crois pas que Karine a passé un bon moment à l'époque pour matama pour l'intérêt na que Karine a l'écaté Karine a comme aux États-Unis pour l'entendre ça qui MC à mariage année Rosopae oui Zouana na mbali yango ko tsa Karine pourquoi parce que papa ici abande obala maman Olga ba yebani na ye ba yebani na matama yango wana ta asale bongo ke vidani libala la bango simbate doye mama banda na ye ba yebana ki bango balelo soki ba betani mosinzo ba yebana ki mosinzo moko te bazui mobali so ozo ki pe lo bien te muto lo roti
botoli tonga bakuti tonga babala yo bwaki siko balomonoto ya shuli susu nini mwana matavana libana na poto makambo bato yo kobimba yo olingo sumba partout matama za la sunda batu te mamu lopa za la sunda batu te to ndenge nini na lobby ya shuli susu nini mama naza na intérêt à okosele makambo te ariacho aza na bomoi bato yo so tangi bakomona bango baza na bomoi bakufa te ariacho aza na bomoi akufa te alobaka soki lukuta ye ariacho amema alingaka mema matama et pas mère ote que esala ebeta mabeke nani ye matama kenda te pola kindoki na dala batona batu moko boye toute autorité vient de dire omoni bines so ko comprendre que mutu mo boye na vutwa pembene simba te batona za batu mo boye sacré on demande bango ba président ba ministre ba roi ba reine ba prince ba princesse ba za batu mo sacré ba sala bango mabe pa pamba te so ko ye na idée moko boye ta vutuma ne ta nini eko simba te et simba te sur invitation simba te baninga bakenda bakota ya kota te ba ansuzolo bakenda ba maxi la duchesse bakota ba maxi bakota yesi ko akota te parmi baninga o ba utaka kuna na bango ya lokwa mona rapota ko paradis ya kanisa ke mère o akolenga kipoto na ye baninga bakota ya kota te baninga bakota po zaka mitema pembe ya kota te po motema mwindu akota te tango akoti te akomi siko ko finga riachu kotonga riachu boye na boye kutu ndeza wana azala kutu nini yo double face double bord ngone double TV wana ye mtayesa ke mamu lopo mutaloba ti TV binesi TV mais dossier makameze belé TV makameze bimaka ko jour zo bota maka ko jour elika mango ezani siko na lobi la chose a bon mo eboke ko tuna riachu ce qui est dans tout cela yo na bo solo la te non jamais mais jusqu'au ba news de o wa kasi na bisa ko ke matama benga 5 heures du temps ala abenga ko 5 heures de temps zo kita ko tonga ba te pana yo wala ndenga songi bosanaka oh ozobetela business makambo Freddy ozobosanaka ye kutu business ebine Freddy te o te omoni Freddy soki kutu omoni Freddy soki kutu yanga nini so Freddy soki asali matama ya ndenge na ye meza dossier ya matama eza ndenge na ye mata bapara mwana matama tonga bango imagine matama obo malibala alo bala mobali na yeke no atande na obo mango boye pasteur na ngai akopesa nga torte pasteur nani bapara ya mwana ba ngonde ba nani ba pasteur mela l'église bango ah voilà tanga malibala na libala ya mwana na libala ya mwana te na libala na ye moko ya liboso na papa izi tanga obo mango solo ba ke pasteur na kopesa torte pasteur ni yango olinga yo bo libala kolukela ka ba pasteur papa bato makambo yaza créa azalaka na créativité ya ba problème atonga mama ba mwana mais mama ba mwana yamba eloko ya mwana atonga esala nini atonga makambo ebele ya mama nyonso za koloba ta atonga mama ba mwana atonga ka ekutela kututa atonga ka ye so ko kena ngotia ya biso ko tikete ya kotika ngapela ko tikete bonga ne pona tikete za lukana ngo lukela nga gymnastique ya lukaka na vandi bona tikete lukaka gymnastique te beko ya moto eko makutu nde moto kutu kitoko tota sikoyo nani akoganie nani akopola parce que nga déjà conscience nanga na yebida yaki na loba mambo bato epa batu te nazala confidentiel naza l'aise mais ce que veut oko ko ndaka te bokende na rando même balé otiki kokotsa bakomba bato ya tonga po non même ngane eza boye nga eza muto ba preuve nakoloba noteke mbembo bayebisinga kutu yo tonga ngai oloba kuboye tetete naolopela mbembo tanya mabedi alobi boye ke yo lobi na nga bon ça va tanya mabedi yaka tanya mabedi yo lobi na nga ke business famille na nga mbebi ke na bongo nga na bongo nga so nga tonga mte pa na nga te so yo tonga mte alobi no boya OK faut dire soki ya solo alobi bongo OK ça va faut dire soki va gela kambanga yaka Galo kambanga yo lobi na Freddy ke ngai na so papa biso na hérita papa biso ko tala papa biso bazaka otonga mte pa net yazaki pasteur mais ko yo bengi muto pasteur de bazo kama event mona pasteur makamo ndenga zo kene na mais lobi etomba na mona pasteur tomba benga ka ke apôtre hotel boso to sambel boso benga ngai babenga pasteur na bango la pasteur te otika te likama na kotika te ye lokwa bande ese boye ba ke ya baninga ça fait 7 mois nga c'est même pas un mois mosa chrétienne tele kelinga yepe chrétienne te ekuta tambola na ma pasteur nga kuna tambola na papa biso te na tambola na mama biso te
Yekuto ayemba kasaku musique et ça succès to yemi. Ayemba tato ata phrase moko musique na eto yebi ngote. Mazorata ofinga basala nzambe, azora nzambe mai kalambai, abalusango na ba bêtise, on nzambo na kacha fumbwa yo to yembela nzambe. Olo ba mambo nzambo na kacha fumbwa. Bomona ivetu kalombo yemba nzambe. Tada studio na yemba. Oyinisi muninga na bakabata théâtre belé, yemba msala ki babomi libala président Caleb Yvette Mutamba. Andima ki angolobi peut-être bidé sotali ngote andima ki angolobi na direct. Andima ki angolobi ke effectivement zoki code ya papa ya président. Andima ki ango ke président ke pa na bande ko sukola ye azui code ya président koti azui biro nyonso to akoti ya téléphone na ye atindela mama mami oza ka mama Karine na kombo la scène mami la chatte atindela mama Karine na faux compte mama Karine azana bomo nzambe na loba wapi kolo kasi yo bika sasa ke mission zo na ba kufa te roi ba preuve asala ka mami chibola te ya tsa ba sapuka limasi ba preuve ba kufa te na tsa ba tubaza bomo Président Caleb Azali, na lobby président Caleb, n'est-ce pas que ma vinga est, ils ont parmi ma code de réseaux sociaux. Papa Caleb, n'est-ce pas bien tous les deux, ils ont parmi ma code de réseaux sociaux. Pour la terre réseaux sociaux, c'est pour bateau, bah yébi ma réseaux sociaux, ming bah y'a côté à ma monnaie. Pour la intimité président. Mais je te dis, la ronde des acquis à CP la rate fallait penser. Alors c'est pour la dernière, il y a trois ensemble été, il y a trois ensemble été, il y a trois ensemble été, on se fait la dernière, on se fait la rate. Couple vandi nango kimia sko yego zo siko petit à quartier na moi ça non qu'on ne bazo potentiel kambo biso biso ba quartier moi c'est non côté man c'est ba quartier biso ba na ya quartier yango zo pele zo kende biso biso ba na quartier to bunda na quartier to tika ko ndako ba vana ndako biso to malibanda na quartier lokwa to pusa okota mambo bato to kota ngati na suka to ya to bunda bakolo lupango batika na lupango biso biso ba na quartier to za libanda sikoyo to bunda par rapport à ba na quartier oh na ngambu le wana ngambu na biso kuluna ya bana yolo sidi na bana yolo no lokwa na babanga biso na biso ba na quartier biso biso ba na quartier ibeta zo mela shika tate loko ni pas comprendre te mais la rata comprendre te ata vena mais la rata ata champagne buke buko zui live oche aussi si ko le fufu oche live oche live sanga kombo very mukola ko mona na osombele champagne kombo bongeli nga bela ngwana mama very oh yiko 7 mois bon pe 7 mois pe sanga kuna mnoko ko 7 mois te no kuna 6 maramte mam na lobi ezaka de na 100 et tu as 98 dans 98 on peut foutre ya ba série oh boya kaka ba série mulopo oh pena ba benga ngo top model et si la raté série mo be si la raté to ya to lo bela on ka linga bongo loko linga to sani ba jeto sko ya poto poto vivete kalomba zo le kazo finga mai kazo pekisa ete ile ni pasteur na fingi nini depuis na bandia na fingi nini kazo peksote bembula ngai na fingi nini depuis na bandia na lobi mbesi na lobi lokwa komoneza na lobi tu fia mutu makambo fale otika oloba na lobi nini yaza ya quartier afali na kati ndaku aza concentré na mambo biso ba na quartier nde toza libanda ba kolo ndaku batika na ndaku biso so ba na quartier nde to bimini banda to sa mambo quartier oh oui oh bine se ko tende nini ya zate na mambo ya zate mwana zate ya zate mwana pe azate oh ya zate mwana pa zate na ko kotela mwana bokamwe bogangi bobeti maboko bosali feti ya na ko kotela mwana na elisho na ko kotela mwana bosali feti mais mwana zate bako bazate ya mambo yo bango baatela mambo ngaka kalambi kudi matama mupongu ngana ye na kotikete lokwa ya tikanga te ayebelanga oh bolanda ndumba wana ndumba oh menga so na ndumba mbikudi yo soko belanga ndumba ngana okamwa yo lekinga ya kindumba bebe o kindumba yo salanga ya sa kindumba ngwa kina mama libala ni oh mena yebisa nga bila kota libala nga azaka na libala na trompa mbala nga te ya sala bomo yi batu no solo ba mina za bazala bomo yi moke tuna botula nkan kolongo so na trompa ta na kimakangu avant kutoza na libala na kimakangu botuna so nkan kolongo boke ko tuna so nga ivete za trompa nga trompa te yo trompa no easy o trompa o wana ozo kosa batu wana ozo kosa batu wana mama kuna yondo lingi balingi yo te koto yondo lingaki te balingaki yo papa izi yondo linga papa izi te on saleke ba munyoso saki wana na profit ya poto obandai na ko tromper papa izi na kati ndako libala tu trompais ton mari
Il y a grave non bande ko tromper yo moko yebi tu es consciente. En plus Paul oyo vanda na wana o banda ko tromper papa ici na Paul depuis nanda kwa ici. Libala on banda déjà depuis nanda kwa ici. À ça combien de temps? Preuve. Tant aboya na papa ici ça combien de temps pour confirmer Paul? À ça combien de temps? Même pas une semaine. A auto-divorcé Chico après je te dis même pas. Une semaine c'est 7 jours, même pas une semaine, moins d'une semaine. À ça l'émission confirme ba mususu na na bolingo na nga na otanga ku kombo na ete de kutu aboye kamingi te binomo bo mona kaka bolingo na nga na kutu na boy na nga deja wana na boy abimaka wakia masoko na boy na kwa kutu ya bolingo na nga moya ta kombo yo yeko no lingala vato ke lo français na anglais jet kalombo abanda ko tromper banda ndako libala mpemba moko nalobi nalobi bine c'est celui qui est à Inda na Dallas na minute ah mais na minute on a le bano ya Inda na Dallas babe ma téléphone nous sonné en désordre bon mon na beta ki na bandeli ya direct liboso oh to sala voiture me kotisa na kata ya DMTV na lobaki lo moko akichaka chaka lingomba tek ale na beta ote tek faut ba elanga ko ba uti chikapa ba kei ba poto ba komi mona danger matama na direct wana na lobelo mona suka lobi omoni mam na bomba na loba ngo sima ozoyeba esiko kendaka otikaka mobali no na se o mata likolo na étage na hôtel na journaliste moko boye na Dallas ngo sima na Dallas tanga kombote na lobe sika zalate na tanga ta zalaki wapi mba moko kebenga kolo akebenga garçon mo boye mariage le kaka na Dallas ye pasaka na mariage à garçon a mata likolo akende sa premier soin et pas journaliste mo boye anima soirée akende sa premier soin pas journaliste na bakanga ekuna ngana lobi na ngana tai kombote yakebenga mba moko papa Eric kombo mutongo yangwana journaliste ngo te journaliste te journaliste otanga kombo na te wana ba vie ya tika biloko wana libala na kota ya milie ba journaliste te kolo libala Eric Kolo kombo na yangwana alobi kombo na Eric Kolo abenga Eric Kolo oyo boyebisi veti kokanga ngai kuna o menga etanga kombo te neni yo supposé mbamoke eza papa Eric Kolo mutu ayebisi ngai nga kuna yebi papa Eric Kolo ngo te ba na Dallas mutu wa benga nga po ba yebisanga ke ta kutu boye India wa boye diamo kone na Dallas ayindi sele na Dallas abenga Eric Kolo a menacé genre que ye faire au bando bimisa mambo Eric so inde ni na mam na baote ngai au moment zo pela mal onga moment na lobebo na tanga ni comme journaliste na tanga ni esika bango bazalaki na tanga ni festivité ni ezalaki na beka oyebi esiko kendaki manifestation bokendaki po manifestation eko zape collation manifestation eko zape mariage manifestation eko zape anniversaire sorry ne boye moka mutu ozopesa nga bapreuve ndenge nini ye asupose kaka ke papa Eric wana mutu okoyebisa ngai ke ye akende premier soin atiki mobali no azokumisaka wana na se oyeba ndeni naoyeba ndeni ifeti temporiser ko wana etant femme mariée abenganga ndumba o nga bokobelo balanga na ndumba bo na célibataire si devant ya bimisi mobali na ye bazosala baje na chambre devant nini anga kopesa ngai nasala biloko wana ntongo avant ye obapesa devant mutu asala te mutu ayebi gu wana te ngai nasala biloko wana ntongo na préféré kuna ava ekimakangu ya sans intérêt ya eloko moko te ya olingi nga nalingi yo ke ya libala bongo ya intérêt akanda ndo yo okumiselaka libala libala ezalaki nde azalaki liboso aboma wana nde libala mpo mobali alingi yo amemi yo na poto oyo wana moto akuti yo nona mikanda na yo moko alingi aprofite na kanda Amérique bebe totikako libala nyongo olobala ngai omambo osala na somi nasango te lelo na osala kai nasalako combien de fois na badondi na basintenti lelo mpo osala ngo na nani na tigre noir obilo li bato so misaka mbana bonde kari na mboso to kari na bimisa ay so esimbi te kari ndumba te ngana profela zarabu ngana publier ka mkolo na obala lisusu ayende a publier
etange na bali na ntena ozaka bo ngala kaki to ande mote kaki na ndenge na ngape na ndenge na nga donc to ande mote yepe na ndenge na ye nenga sutuke ni mona bato ala ye ngai te wa papa na otika na bloko yo antoa mamu lopo so kolanda biso botika bloko eza ba fiti ngala otika te ngape fola ko sa 7 mois mais 7 mois ndeni vet pardon ko ça fait déjà mingi mais yepe bande osala ngape na bande oloba te aka ndenge mona ngape ndena osala ya fata ka nye lobango ka télévision ne so sokola moto si la te mission ke ti lobi na 2 heures kasi beta na kasi ata moko te si la te ndambu muke na longola muke kwa saki ya loso ki saki ya loso esilale na tomboli saki téléphone ne lingue pas suka ba message ba pète ozo comprendre te bato pe obenga ngabo tshaka na kimi apete so bato zondongwana bato so bazondonga bochena pe kimi bino obenga ngabo opera ba news te omoni bato batshaka kimia bato batshaka kimia eza bato oyo bayebi ke likambo eza te to bino na bino boa bato mo bamitema pembe ke boswani mais ya yesu ko aza baproblème ebele na bato elle a de problème avec les gens elle a vraiment de problème voilà quand Dallas c'est auto na na yebisio aux États-Unis wana elle a vraiment de problème avec les gens elle a vraiment de problème avec les gens mais non pour appeler on la monia mais non ça n'est de trop ngakuna kati na musupo ndo saka no émission botaka na pe kimia que bengi pe boyo la personne peut sa news obomi moto polikamo nezo kende ezaki ya couple coûte fani tranquille tout et tikami et comme il peut laisser mamu lopo vers Yvette Kalombo to ebite soko makambo ezo kende wapi tellement ba demande bosenga ki biles ke na ko zope na Yvette ngo ye ozo kotela boye bozo sala ngana Yvette ngo pe ye bomo ndenge na solene na kati émission to pe sika conseil ya ba ko tika te ye pe fa sala 7 mois ya ko finga to yebite na fingi te 7 mois ya ko loba ezaka very na fingi nini même ça bana bandi na fingi ni bien ce qui est justice bien bien ce qui est justice pena bien kitoko pena oui bien kutu basi sango pena pas ba juge bien pena na kele bakata ngo pena kitoko et pas bato pe bazuzi pena batangela ngo na libande za comme si bona makambo musuna kati bon on est ko benga na ba 5 heures du temps c'est que ça makambo na kati obiso tozomona yana ngo extrait na roza mamna c'est makambo ça la kati na roza mamna était tant déjà que ye orana batu neti ngane ya zabo yeso bike ngaso na otonga yo muto na otonga yo fa banganga ngaso na yo tonga mabedi pa na yo fo banganga parce que na na mabedi na tambola na mabedi ni ngo la kisite ke o na lo ba fa na mabedi na lo ba on te fait pour na yo de fo banganga muto de ya lo ba mabe ya bato azaka na bango fo banga ye elo mo pete zangi alo ba mabe na yo pa batu wana do ba ye ba ndenge muto azalaka na sima mukongono tango azali boso na o azolo ba pona bato ndo yeba ke o seka tonga ngape nana ndeko na mo bedeti soko lo baneni ka muto talo mo ka suka seki motika ko na kopamba date atonga batu te seke ndenge pe absence nanga aloba pena ko sika donc mutu atonga ba yeba ke ka ndenge o lo ba pona baninga c'est comme ça. Voilà, on ça va faire non nikas oyo balandi on ça va bon bato baza les excuser nganga pe la les plusieurs fois bazo la solution te bato baza motivé en tout cas ngapela la motivé en tout cas faut que non peut ata 7 mois ça peut bien bato bazo pe kisanga ba excuser ngapena pas midi chez vous donc bo excuser ngapela que non bo 7 mois pour passer 7 mois finga ngati lelo ça fait 7 mois banda ofinga ti lelo finga ndumba wana oh ti yo finga mutu ndumba omona nga singa za ndumba te o tangela nga 4 mibali na ngate mo finga nga ndumba mo nga otangela 8 ya yo na ndumba etongo zongo wapi merci okotangele 8 biso de bitami male obamona ni papa izina obane siko si sona siko banda na kishasa to wapi kala photo otangelo ngo kamwe elo liste gangi otemina kito pumbo ke siko yebengo yebona ne ko yebiso ne bone ko be yona azu trouble abaki na ko répondre à ça direct yema c'est direct yema ko effacer direct azu trouble Kimiande la zangi c'est ça déjà passé un président ancien président n'est pas c'est un téléphone mais on était non il qui dans les réseaux sociaux mais c'est un téléphone la lobby le téléphone c'est faut le réseaux sociaux façon pour analyser la important que ça c'est qui tara oyo zo betara nezo laksani nyambo sali ke yeba la tara zo betela laksani yeba la ki sibiso la ki senga wa yenda yebi ko betango yenda bande ki tara tara yimto bande sala nga banzembo asela Cédric banzembo aimile famille na biso mobimba yimto bandaki omenga no kama bino bota ba émission te
na banda na okakoza jamais na idée obanda mamu lopo na vinanga jamais na okakoza na idée obanda matama pe na vinanga ke o mikudi bobo na okako calculer te na banguna jamais yako muto oboma za musika na ote na okako calculer te na banguna pe na calculer azalate donc na okako bande te impossible yemto bandanga pesanga bakobo afinganga yembelanga banzembo bosu nga pe pola saka oya sala mabeza biso sitona maboko biso sitona munoko biso sitokoloba biso sitokoyemba o matama mbikudi mulpongu yango akombona mulpongu yo bi l'axis sorcière la chiluba bon mulopo ne yango mbikudi voilà Freddy Soki tu nous déjà conchite voilà réalisateur aussi l'émission déjà tout chité effectivement bon le baiser tellement belé mais nous avons correcté nous avons battu pas sur côté pour bien son oreille au bimisara ba bombe pour mususu kuna freiner na tiba frère mais pour sur la lobia ba bombe ne ko bimawa o robani dédicace na ba fan ba landi et puis ba sponsor na yo na bato bazo benga na bato bazo finga en gros ne so singisa bango te bato ba finga merci parce que bazo quand même temps talanga bato pe bazo encourager nga merci parce que ba yebi ko tala ba yebi ko sambisa bato. En tout cas, merci. Maintenant, so balinga ngai na pesi nombote, na pesi mbote na Freddy Soki. Alors toujours on a pour la IVK News, na pesi mbote na Gaston Mangala bar restaurant 30 juin à Montréal. Na pesi mbote na Marie tout. Il a pas invitation banilé. Non, invitation ça na ngona ba confinement ya ba corona. Na côté rené au ciné l'ambassade. Et en fait, nous tapé ça retard les Ketchou. Ah OK. Les Ketchou a voyagé à Kenda Soki Dubaï si je me trompe pas, c'est Chine. A tikai ba démarche en cours. Tant à zone IP Sili, tant aussi l'ambament confinement donc après ça des salabons. Après jour il fallait être aidé. Oh ça qui bakoma qui na carte invitation et les cas dans carte de confinement donc pour éviter ce trop ça donc c'était un peu ça le problème. Gaston Mangala bar restaurant 30 juin à Montréal, merci. Merci à Oscar Maritou, le millionnaire en culotte depuis la Chine. Merci à Dia Toussaint Dombassi de moi. Merci à Yarine Mabiri Vassis en forme. Vassis en forme, Yarine. Merci à eux, merci à Pauline Goto qui toque au péta Ipenioso. Merci à Willy Moucheni, code d'Amboka, le véritable code mondial. Merci à toi, merci à Bob Koubadou, le Rolex sonore. Merci à maman Joséphine Bola. Merci à Choisi ma tata le vénérable. Ah, j'ai choisi. Merci à papa Dédé, mon passe à mot de passe. Voilà. Tout ce qui est Toya, sous ce qui m'appelle. Eh, la c'est ma belle à boire papa Dédé, Nzambarote, Anga. Voilà, merci beaucoup. Tout est bien qui finit bien. C'était la Yvette Kalombo qui était notre invitée. À propos de l'émission, tu as engagé à inviter parce que l'invité tu as mineur. Alors, Moutoua Monique a besoin de la remarque sur le balicamo. A ben Yvette le numéro n'est à lobby. Votre rabi sopé dans tranquille. Bah ben un amour bien. Bon ben Yvette, bon ben Yvette m'a ramené sur toi il ça. Bien on a pas besoin. Présenter l'émission comme il faut et bon mon numéro Yvette c'est moi qui expliquer à lobby à propos et engagé kaka yemoko voilà. Biso to comme na souka merci à Freddy Soki. Ah mais biso Nabilili alelo. Mori Gotsumbo depuis Istanbul depuis Sorti, Mori Gotsumbo, merci, ça l'a bien. Nous vivons l'époque des Arsène Toya, les jeunes millionnaires, les boss des plus frais. Merci pour l'année, ça l'a vraiment bien. Francis Maville, puis l'oreille du chef, merci Nayo, et ça l'a vraiment bien. Gaga Sugar, merci beaucoup. Kramet Kadja Germaï, les Béné, merci. Merci à Batunio, Sobalandi Bisso, aux rappels, sur Pena Batute. Ah, voilà. Viens Nayo, hein. Viens à ma casse. Merci, grand maître Diagarmaël. Il y a beaucoup de rappelant, il y a beaucoup de gens qui sont commune. Oh, mais mouton va beaucoup de na beaucoup. Ah, donc beaucoup de mouton et non pas mouton dans la commune. Tant niveau. Merci et salut biso bien. To comme il faut mal souka to kutani bala sima bo comme la biso bo aimer bo partager mission la biso et ko ça vraiment bien makasi. Bye bye.